Molimo yakanda ezaote. Amen. Mususu yewana. Tala azo lenga na siyakanda. Tala azo tomukeme. Azo lenga na siyakanda. Eh. Yo koteli edenge nini? Hein? Asekina numke. Ba demon yakanda. Hein? Au nom de Jésus. Parle. Au côté qui est dengenini. Molimo ya kanda na bengani yo na zoto yo. Molimo ya kanda sode. Imaka tinaye. Sode. Imaka tinaye. Na bengani yo. Je te chasse. Na kotsi divorce entre yo na ye. Sode. Ima. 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 Yes. Out. Ima. Out. Out of her. Ima. Na lubi libere. Tikaye. Libere ye. Tikaye. Libere ye. Libere la. Toi esprit de colère. Sode. Ima. Je suis un peu plus de temps. So ba mibali yoso ba kimaye. Hein? Bana boni aboti. Bana boni. Mibali. Mibali. Tatana tata. Hein? Bo pese molima kanda. Nasi akanda asala kanini. Hein? Afasha mabe. Afasha kamabe. Mabe. Mabe. So ki afasha asala kanini. Hein? Bana bino ko yisanda. Olobi? Ako baby sa biloko nyonso andako. Eh? Nase ya kanda. Molimo ya kanda nyonso nase ya isika. Nase ya mkongo na ngai. Na kangi angu anota. Amen. Na kangi angu anota. Na baby si. Na kombo na yes. Oyoki. A baby sa biloko nyonso na. Nandako. Yoka msusu azori yaji. Zozo tombo kabo epone. Hein? Molimo ya kanda nyoso na kangi yango anotage na bengana. Bima na zoto wana. Bima na zoto wana. Bima na zoto wana. Bima na banzoto wana. Yes. Libere bango bakene. Laisse-les partir. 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 Alors libere bango bakene. Laisse-les partir. Ngonga nayo ekoki. Ta mère est espirée. Ngonga nayo ekoki. Ta mère est espirée. Ngonga nayo ekoki. Obala tikana. So! Bima. Tokoti mwabani muni makanda. Wasa botena semona. Wa mona pas. Azana zemi. Hein? Vous pouvez vous mobile, mobile, akanda. Eh, vous va saboter na zemi wana. OK. Prochain na bino na baby si angona kutiare. Amen. Esprit de colère. Ni makanda. Eza ote. Elongwe. Na bimisi yo na nzoto yo. Je t'expire. Libère. Tikaye. Na obi libère. Au nom de Jésus, quitte cette corps. Quitte. Longwa. Quitte. Bima. Tikanzoto. Bima. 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 Libère cette corps. Tikanzoto. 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 Libère. Kunate. Na mwana zana ngona zemi bazo pesa ipe molimo ya colère. Kunate. Na mwana aussi na zemi
na bengana molimo ya colère. Amen. Na yo mama na mwana na bengana molimo ya colère. Amen. Na bengana molimo ya colère. Amen. Libé! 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 Bete la Yesu mabuku makasi. Acclame Jésus.